moni mbote eza lokola lupango batekaka masanga babimisaka bakazi nyonso libanda te balakisaki masanga eza mingi batiaka nde bouteille échantillon libanda mpo batimbelaki na kati masanga eza ebe so bapesi yo mbote lobaka kaka bien oyo ya confection comme ça nzambe akotala aza piaka mandimi mbote na confection seke journée ne fo na fongola so ozondima mbote alicho comme si moko mipesi foti mbote ka etiaka mpe bapante donc yango moninga avant nalamuka na ntongo na tunaka nanu santé ndenge nini ok comme ça ntango tozokutana bato bon bien biso baafricain toyebi privilège ya kopesa eloko accès te ezalaka des autres omonaka te démocratie ebonga na poto me na afrique te tala tozwa démocratie na afrique ekotisa manka biso tobonganaki dictature mpo makambo eke na nord tala mboka otoki dictature ezala bapays ezalaka bien banda bachange bakomisa démocratie des autres ekota kaka na pays moko balo ekoma 8 tala place Kadhafi azalaka lelo alongwa tande des autres ekota tala Égypte tala partout nalobi teke mabe na peso bashima afrika lingi accès te so opesi accès amoneli yo moi na vie ndako pe bwana mwana mwasi so bolengelaka emingi komemela bino zema ezanga mobali na vie faut bozala verrouiller zala papa moko gangi na ndimba kotaba bokilo bakene sengo na vie batelaka d'unité za makambo susu ekotika lo libela pesa vie forme zala mobola oya keleli mabateli kozanga na yeba tuba yebite ki otambola partout bilela mukolo ko bongozi ko mona makambo lobaka na batu soni to telemi babuki to mozo senga changement okozala oyela ninya weza kwata falo kufa na 2 ans ba rupeyo okomina ba 25 30 mande fe bita famille ko mo chele mutemo komi na démissionner ko le ka wana yo sala yo to kende. Business, tous s'abonner na Masakidi TV officiel. Ah ouais, ah mais vrai, mes collabos, mes nyonso, mais tout. Et les bateaux de ouf. Na bengi bino, bon s'abonner vraiment, vraiment, massivement na Masakidi TV officiel. Masakidi TV officiel, bagag, ba télé-réalité, ba réalité, ba film, nyonso télé culture ya Congo. Tous s'abonner massivement à Masakidi TV officiel. Maestro, à Memiliso, Moupe Pasika, Olingo Seka, Oyeba de formation en Boka. Masakidi TV officiel. S'abonner massivement. Ngavi de loin, n'a fini bouton. Allez, ka, n'a s'abonner massivement. Ayuna. Longwa ozombata, bunga. Ah, oui? Bunga ozombata. Na zombata. Ah, na zamuta karina terre. Décor na zamuta karina terre. Na bunga na zombata. Lemba na tiré ba. Ah, songa na lembi. Et puis maintenant na mutete là. Na bima na gauche, bien à droite. Eh, pasuka. Voilà Michael Jackson. Na pasuki. Merci à Oyeba Geboza et Belé, Bolanda de partout dans le monde entier. Merci pour la confiance au PSA Bisso Roko dans la mandat qu'on a sans permission mais on dit ma Bisso Aïssa Arabiso mais bien pour toi l'arabino toujours d'informations. Peu d'actualité. Donc actualité lelo est obligé à yambeli bino mutumoro pour découvrir tout à l'heure dans un aïe déjà tout solo masolo Italie. Donc voilà par rapport à sujet na PSA lelo. J'ai dit déjà merci na Oyazo assimilé biso ba image qui toko Maxi qui est derrière la caméra. Merci à toi, merci à Maestro Masakidi à Nordune Pemba, merci à toi, merci à le Cyprème depuis quelque part, merci à Christelle Bouanga Bolbi, la patronne et pourquoi pas à Zizina ma maman na Voldi, il y a Myriam Ouet et ya Bastar. Merci aussi à Marie Pauvre Bobette, la lutalienne depuis Italie. Il y a Willy Mouchen Code Mboka mon vieux, un grand merci na Benonio Soboza branché scotché na chaîne Nabiso. Donc voilà, des fois on a vu les gens s'abonner, pour s'abonner massivement pour y avoir des apps la meilleure des choses au groupe Sanga, pour s'abonner vraiment massivement tous en a pour Nabino. Le long on a Pasteur John Obino Soboyebi, tu remets un peu solo là par rapport à ma solo Randenzala. Bonjour Pasteur. Bonjour mon frère. Bonne santé. On a 5 c'est 5 donc qui base, son habit base vraiment grâce au money il faut y bac. De cortica cambo tu peux sa signification bon sa vie. Mingi bazora mbote na masiki yango batia vi complication à partir mbote moni mbote za lokola lupango batekaka masanga babimisaka bakazi nyonso libanda te balakisaki makasi masanga eza mingi batiaka nde bouteille échantillon libanda mpo batimbelaki na kati masanga eza ebe so bapesi yo mbote lobaka kaka bien oyo ya confection
comme ça nzamba kotala aza pia kama ndimi mbote na convection c'est que journée ne fona fo na fongola so zondi mambota licho comme si moko mi pesi faute mambote ka et tu rappelles pas pante donc yongo moninga avant na la mukana ton na tuna na nous santé ndeni OK comme ça ton zokuta na bato bon bien moko ya convection tant na robima na kokende ce qui fait solution robi et robima donc bien on a ça ya convection qui je suis bien par la grâce de Dieu donc naza OK système mbota no lobby mo ba serment ba désespéré ba mabale ya raté wana so ba pesa ba mbote ba ba sero ba koma ba ya quartier mo na ba mbote wana nde lobeli wana ba so ngo pena mo na valeur sous pour vie déjà te omoni ko désespéré za momo ko ya ba lâche voilà ba sero ba désespéré te lobby bien omoni ba désespéré na vie vie ça toujours un espoir omoni comment kokwa koksi ba nuna 5 alinga kufa mazo de prière lobby nzambe ça sanga bika nazala santé malamu ce qui fait bato asana bana ndako bazomona kezo sumbela bango papa be koko akende po agina ko e koki même on a prière boy ko kufa bien sala na vie ko za désespéré ba fio lobi ba serwana retard na vie sala kate bango ba binde coaching ya ko pesa fini bango forme te po ba récupérer ba temps perdu coaching c'est belé un premier coaching soko za ser oyebi ko salama comme le roi et umeli ko fanda na bano bota pembeni sute bazo tolo ko manka gagner zo bana transférer bango pa bandeko tikala yo molo ko saint sauf ko fanda pe na quartier oyo obima bima mingi te ete so comprendre bima kende ko luka camarade yo oyebi afanda ka musika na commune na landanga bien soko ke pa camarade na musika boma ba makamunyo so zaki nango kala ko shinaka mibali ko temela ba misu gabotel na ondire no comprendre po expérience ya musalo ya basero basala kala ebunga na raté okobenga broso la modèle checking nene ngazo checker yo sentir que waza sala kala or personne ba keno zonga kela masika giga tant so na mobile atomela ba bière ba nini herbo so na boyana makamba bière boma makamba cycle betaka lisolo comme si que wana souci affection penda solution malam comme ça batanga tala eto so ina ta cycle sengité na bikuto mela bière mais bisinga que non moyena kende exactement tu sais comprendre soko timbeli ba dega utala moni satan tungisa biso nyos o ba tikala na nyongwa satan ko pesa ke valeur ti londe baso kwa na mbeba erreur na ngete za nona ne fetikali 1 na ko bongisa 1 ko malamu na gagner nona ne fo ba mona nga fo na konope bangata na 1 soko comprendre linga o ekuti yo na moma wana pesa ngo forme sim exemple nakoza malamu na tambola nakute na biscuit d'accident likole kateni to maboko nakoma na defa ko banga libela pa makolo longa to maboko non nakopesa forme na lokwa na kufite na za niveau likambe koma linga nakopesa ngo forme esepela makana ndenge na za pe kende malamu ba seron balongo la souci batika nde stratégie bazaka nango kala o refesa bango na kopo wana ba mema ngo na modèle sika pi baluka mibala ba yuma po bakanga bango bien mais système oyo bala mobile ba bala wa teza malamu abali mobile net tantôt pour la difficulté ngana mona libala mususu ser mo bazana mobile nazo meno histoire vraie ser wana alinga mobile na ye na niveau 0 mobile ngo to timbela ke mama na piaker mais le to zaka na système ya respect protocole ki bongo to pesa mobile ser valeur to melangenge ceux to yimaka yoka kaningi to yimaka likola piaka malgré to sala ba 5 à 6 ans lelo yo jowana na jebisa yo apela ser na biso ndaku apela echeche c'est loko mo mona mike pas za chauffeur a pousse rapé eza étrange na vie on ne sait jamais ezana mibalo pe ba yaba kanga pango na alaxa mo si bomengo na suka kweya mo si pa epole simba na ba so ba moneke zo umela zi mobile mo ka funire pa bala ye na katikati mobile pa ko bonga makambe fungoma mo fa libale za vice versa biso to même on a faux angle oui to boy te ke mobile ndakanga moi si lo bango bala mais yana ba kapé ça peut arriver to condamna kana angle moko te soko te na moi ça c'est polémique lona ou les markutu azo kotso ba point ko tiko na nyongo ke soko siko kimanga te po soko ça l'erreur to beteli ba tuté conscience no ko funda yo to mona mibali ba bimisa basi mabeli ko la bomengo tango akenda me côté moko afanda ka mala l'espo bolamo moi ça bomba ke depuis pia kati wana non ba so balandia lelo po ba moni ko mi vedette ayebana za na mbongo mais moi ça lingaka ya pia ko penda teke motema pana ye de mon vie ko vanda na ndako étage ko la na mbeta lokumu ne pas di ko lota ndota malunga penda ko saki toko hein ko la la beza ka pongiso ke zuyo hein to mona biloko ndako ezanga tine le kama mai pondu ebela malunga te e betsa mutu libako akenda fete alia ba shawarma tanga zongi ba pimele biloko ndako alamuka na souci aboya ko komba na tongo hein po mo ke mbinda pale vi evida yeba ngo
na tso ba schéma ndeko nanga original ezaka vrai. Et puis le lobby na côté sur les camusus ba to ba changer ba papa na maman likola condition famille ba kola ki mabe or ba parents de ba kolisa yi comment ba parents ba kolisa ko na pasi ba chola yote ba yina yote ba bomba oti okolo komi muto si ba camarade loyengo komi na vie moko lokumo ko ba na ba tebele okomi ko ba parents ba bota o soni quartier bokolela obata mitokola wa teto zaka ndepe boy ozoba o bazaba ndeko na ote okomisa bango ba papa po tata na sala kana ville azaki ngana bima français na anglais okomisa papa no propre pire papa no la vérité le takakuna yebi wanga nayi na miso abato ata couvrir mais na miso nzambo kozana lipambolite na zo betre ba schéma vrai so inga base ndeko omoni église keba na église oko ke église comme lo ba église za ko pharmacie soko ke pharmacie no somba kisi na ndenga lo yenge okomela bimela mele bimi poison na place obiko saini odai omona kote na pharmacie basala plus bacha nyoka mata matene tasuka nyoka eza sina venin la si excès donc comprendre lo bawana mingi na vie bakota ba vie ambiscade akaka partir o ba mona mabia ba betela batute me bango moko ba picoler lango komela bango ngai pe simbati exemple mama botiyo à cause de ce niveau maman le bimwana on comprend dans le biso wana donc il a vu faut que yeba ndeko nanga non peso ba conseil mama botiyo piste ya via tikeliyo landanga bien oyebi bolamu e kontamaka ndenge nini mama botia ko sengo nyoso te alobika mwana nga lukela nga lipapa on peut combien ndeko yokanga bien okoki kolaka mama na yo otike na pose sa osombela ye pe obosani obeti kara akoki pe te poza mwana na ye mais yeba ndenga opese déjà yango te ba ekoti de ba manquer puis et clem ba barrière papa botiyo mwana nga lukela nga ta chemise eza comme même na batombola wapi landanga bareka kana ye ndeko nanga so bikaka merci abwaki soyi ouverture mapambole za ko fa église te ozela mabonza to boye na bote lipamboli musoko bimo foki no monika ka mutu mona kwa balabala viena ngana na mokate ko kabelanga mbongo te pona ko freno ko tsanka malewa na dame c'est tout mais opime lobi longwa kuna mfuti mo ngo freiner nga mais ko bimo ki osali ba nkambe bele n'église opesi bo frande minene nzambo moni ete oleli ko pese mbonge bele par rapport à muto bozane ndenge moko ale linzara sombele biloko oboyi to sala kango chaque jour ndeko na lo banoma kambo par amour Tome manzambe na ndenge to kanisira te ko prier et ne pas dire que so kangi ba verser la Bible ndenge nzambe bio makasi ko prier ne pas dire que so sali prière monene na bututo na tongo bato baki makela la prière no babike na mosambeli yeyo vrai église motema et prière ezanini yoka ndenge to sabiso nyoso so ikaka na tosi nzambe oya senga na sala na tambola na ndenge linga atanga bi verser la Bible te opportunité ko talona nana peut-être ça vous comprendre sikoyo lelo yo batutu bakotsa vi manka likolo makomba sala ngata biyoma na sala ezanga te ambiska da vine memanga so ngata nzaka mama na muibi ekutanga pona ambiska da vine zanga bato kusunga nganga pesa nga kopa suka na iba lokona na kopa ngona bima sans sauf na komi lelo nzambe grâce o tu na iba so to kutani ata pesa nga fona bagana sina donc nzamba limbisanga na komekela masika voilà mais pasteur touché pour moi za bien za capital vraiment mama église kando lobby on dirait ba to ba mi pesa vraiment mingi pena église ba tira pena ba offrande ba s'engage rapena na engagement itali en église mais na retour on dirait ba pasteur ba za mo ba ingratitude mo bo ceux qui pe ndima ko mina mo faillite au monde bois kisi akomolanda yam su oazo pesa mikolo au monde eloko lobby ça peut arriver mais ngana on ba boy mutilo kola nga na ko compter na pasteur qu'à partir de la prière ce qui mbongo rien omoni frère mon frère na bini na ko lobate mo sala nzambe ape mutu mais conseil na pia yo première église yo moko soki yo moko za na vérité ko ndima nzambe na bosembo te miracle ko lando te so ba passer ba saka miracle ba pona bato nde bato nyoso ba bonga ba na bosolo bazanga makambo za na bango faillite mukile kokate ba kendra pa ba passer ba zira ba passer ba sala bango simba nde ba prière ba passer le bixara bango comment passer la salle si campagne muto kutapia ko frandi ta zangati na fungo mimiso par rapport ya zo zela mutu moko bonga za kuna bona boya simba rien comment muto zo luka mwana zo kansa fio moko ba bala libala ya lokuma bota ka temeke kwela mwasi moko be kutu yo yebi azangati na me nzamba sa na suba mapasa akata na batrompe mazu mapasa yo kana bisolo ko moni so zo sambela nzambe na profit ozo bénéficité
ngam na biso yo sambela nzambe ka bengi ngana sambela ndenge eza neti nga na priya pona kota lola na priya pona bongate ko bongese for nanga so na lukeli ngamo ko lukela lipate e koyaka te ekutanga mote ndenge bime fabika pe fanda nzamba grea tokeni et puis ko sala ga role to ko ede nzambe na makamba bengi yo to ko souffrir makasi sakana bieda oyo comme ça comment na compagnie nzo na lista makaro ba chao to ko futa matin nazo bano ba vérité soki obengami kende puis nzamba azoka mutu te na tongo na poka commissaire boté azana formation le kisaka ndenge to kenda musala soda komanga to na za soda te na za bibanga bang bandana kenda musala soda formation esili na makoma exprime batama na mutiko kate mutu na mbeli c'est fait formation na zo komisanga oyo ko ya eya nzambe pa forma ka muto ya lingaza la mwasi mobile na makamuna ye likambu mususu yona ba chaque fois likambu ngana ko lingate ko maloko ya yo pe ko mangate o mona ngana likambu esali 4 mois opesinga faute nzonde eza kilo makasi ko le ka yo esali 2 ans mutu mtazana niveau tentation ndenge yela ye sikoyo problème ngana telemela surtout le moko le bien échec surtout le ngana telemi obi ba sero yo le bien yelo ko wana neti ba sero yo ba rata vie soki ba koma voilà problème eza boy ba sero mingi pe ba rata vie ba koma na système ko fungola ba nganda na banganda na baliko ba fi moko ba chapo ba bebsele bango pe ba fi pe ba beba ba koma lokwa ba bango na monaka mais eza malamu te nayebi ke eza moyen ya gagner peine na bango mais eza mabe o ba fina fopesa bango coaching yo salisa bar na ndenge kolukela lipa na otekaka masanga po zoma ne fiske mais ko supposer bana ba fi baninga te mabe o elekela yo tanto oyeba to zaki innocente et kutu na ndenge vie memana okuta na mibali moko bakosa kosa yo ti okenda pe misuku te botsaka bana nayebi se moko aza na ba 6 bana mais chaque mwana na papa na ye ne pas dit que ça mabe soki asungi atamboka na résultat komi kitsa ko tambola ndenga humilité ko za mobalo pa ko linga bana ne nyonso bango bazwa mibali mo ba paresse donc ba mibali wana bango balobaka ke ngai na ko kabela moi cité moi si fois kabela moi si fois ça langa donc yango ba mibali pa bango ba ba paresse babo na fo mobali comment ko pi ko kino linga tela ndeko na ko sote vie ko koma mpaka na vie ba mabanki nanu ba ko nuna te bangungi no tobo mabango na butu basila ko nuna na vie ça peut-être so ko mono neza chitala lelo linga moi si pas vraiment courageuse mobalo pe so ka debriaka moi ça ko pese valeur zana ma identité musala moko salaka oyo frère et puis na okama période na ko mono susu ba gigolo ba Mario ba kinga gato ba bele mutu mususu mona na ebite tala bozo kimela tala kolanda vie na bomengo te pesa comme ba gâteau yo kana biso bomengo eza passager omoni mutu azaka na nzala alula kata bikedi ata mafuta biloko lika mafuta mbila banda kotondo mona ba défaut soko linge loko to landi yango na luenge po aza na mbongo na tingama tango komesa nomoni ke eza mbongo te okoma na singa na kingo na kobimela wapi c'est la beauté linga eloko motema no tuti soko linge eloko motema tuti to kutia mbiska do kolela te po motema no kangami wana ndeko totika ko kate la vie na loyenga ko batama na sima difficulté okangami na likamoko comme c'est peso privilège risque sale le loko selo yo moko souer na yo muto kine peso résultat challenge yo mo na vie na ngaka muto yo al balati médaille mais vares ne bebi na muto ki match à terrain na boya ba réserve balata médaille ba se per na loyenga pa ba nyoko na terrain te n'était sans comprendre na peso chez mamo kwa au moni 2020 période de sotali malade ya corona yi sur terrain ba famille ce qui a des difficultés ça comment na moni passe ya Congo des okwe na panti nazala ka champion ko tambola ka pa batu pona Chine kana le rambonga kolia non zani loko mo bossa qui change ndeko na peso vérité dignité ya mutu ko tikala ko sila te ce qui mo pesa ngo formité pesa zanga nyoso tikala ta na dignité so za na dignité partout ko kende lokumu eza na mona tata moko na lupango azanga mbwa abonga na epete me bale so ekoti na kati ya lupango ne po bakota bazwa batuna na papa bino aza. Pourquoi dignité papa ne pèse le pango qui kilo na mona pe muta somba mutu ka zoli ka sobi ka papa somba il faut aventurer oh bimana basi sa quartier pourquoi le coup munyo ceci et si là pourquoi ateka dignité non pas ce conseil keba tikala mutakala batela ka place ki mobile baba nini azaki mutakala mais na modération mais la tabila baka ko tamo mobile zaka wa ba mona ngona tunyos ye penda alaxe ki mutakala na nyonso ne te so comprendre keba na erreur non pas ce conseil nzambe akopambola yo à partir ya mbamba vie moke église te soko za courage na likamoko tingami nango po bike toza ya ye
na kopimela bomengo koma tingami nzamba kopimela kopongo osaka mbamba afungolije oba bito bani anyoko ma mazui ezaki ya yote meloko lo forcer na mbamba esimbi bato bele babilwa wana te na lobaka na binoni litanga pompi ekufa eza na litanga moko azaka teti ya boya kotika na baninga na singa soki bakangi alingaka kita ler nyonso ntango azokita azobeta nsima bato batiolaka litanga mpo eza na ntina te nsima eleke na kilo mais excès de kobeta 2 mois 3 mois 4 mois 5 mois kuta pesa ngo etoboki koma litanga ma etoboki béton ce qui fait mbamba persévérance nzela esalemi soki oza persévérant na vie te okokontame te na biso schéma biso tuto bakaskadere nzambe apambolaka biso tuna bato basambelaka nde bato basambelaka te toza ya ye ke bana mateo ya parti pris bosambelaka te boza ya nzambe te movema naoyi bano vérité koma nazaka na ngambo ya satan alangwaka nasakaki ndumba babétise mais satan akoka koboma nga te mais aprofita kokutana nga na biyuma kutu na longo bamemi nga na pusu mpo na lere kolango na pusu azwaka nga nakende te ce qui fait nakenda congé pa na ye me naza ya ye te na te sozo comprendre zonga giga pasteur zonga sipa évangile babaka yesu yela biso bandumba yela biso babata mi mais hôpital soki ezangi bata maladi mbongo kokota ndenge nini comment na kosesa église nabengaka bato bapriaka bien eza na valeur te yomoni tola pete naza kokola wenza kowet elamba ata na cité babwaki sokolaki ye na kowet bakozongisa ata na 100 francs biscuit tout eza na valeur epa nanga tous les mutu na temps obebebe bateyaka biso to avant fecha mutu to ngokanga na loboko na lere toka olekaki liboso na salo toki 3 misuni nga toki 8 misuni komeni nga zuwa démocratie ya vie pesaka vitan jamais na kotikala kojuge moto aza na mokili azopema eza berere ya vie nga moko ekomelanga na mosantu te nani akuta lola mamoka koya banda kosambela biso toleka na biyoma oyo na biso vrai koprofitaka te na kotala soko oyoki makela bato nde batiolaka yo otya vi manka biso tubikela namona moto amema na vi na ndenge ya fo atiolama asekama me kaka ye na suka babetele maboko mpe na bato batambola malamu me babangi ye oyo nazoba soko oyeba na vi kobangaka te soki batioli yo eza nzela kobonga tala zala persévérant na vie na opesa conseil nzela kobonga faut sekama il faut tiolama il faut bato batika na kombo na lokwa neti lecture wana komi challenger comment teli na nzete te bakobambo libanga nete sozo comprendre faut eba loi yana bateste musu basi bakima biso za faute na yo te nzamba testaki tanga mono komi piaka tala mutu eloko eza te tika na benda or tanga benda na pesi mukonde nzamba asali ezokufela na motema mobala vina et puis on remarque abala côté mususu abota mazobeta masala mutu mususu omoni ye azaka mobala vinanga azalaka nete sozo comprendre mususu pe na bana ba schéma omoni vi ndeko ona koloba soko comprendre omoni nzela nzambe za biso tu na zona bible na chepembeni tote ba tu civisme ya kobomba ye moko na vi pa kola nuna dépasse naza parce que yo bimisaka nini ngani comment ba biso tu na terrain yo to na terrain oza yenga bale match kiti tu na coach abenga na terrain o poste nini ngana ya défenseur misana nga bi dégager so oza taka sa rôle na yo oza monda kwata nete so comprendre so oza yenga bale kicho match ko bimali ngundwa non mais pe mato tremi ba buki to mo senga changement okozala oyela ninya oza kwata falo kufa na 2 ans ba rupeyo au commune ba 25 30 mandé fait vite famille comme tchel mutemo komi na démissionner le ka wana yo sala yo to kende nete so comprendre oza challenge o senga ki ya toke le ka liboso kumba ki ya ndeso so comprendre remorque ya sima ateza ya sika soki mutu eza kizaka eza le kufi na kasangulu asela raté ti ba ko mutu sima comme si ba mata dio senga ki ya eza liboso o kumema biso to total mais mankolo lemba oyeba sakana mboko awa koseka na pesa kolanda makela batute lando mutu metindi mama botanga na papa na so bilongi na bango nyoso baloba na yoka ya alors soki bato babotanga kutu na yoka bango te bongo bino zala challenger tala po batongo na restaurant nyokwama na nzala parce que kota male au compte et puis mutamokate jamais commander misuni mibale kolie komi ya lukumu mutamokate bakama atiela ngambolo mo l'excès soupe pipile zala wana kwa arbitre bongo kota fufu ta 7 boule fona bato bakoti male batune batala oyo nani molei yeyo difficulté na otena yebi schéma mutambongo mukeso kaponi biloka tala jamais na mona mutanzala apesa valeur na batakan apia ka valeur na ba défenseur ba fufu bokangami mingi atakati kala kai moko na taki wana mbolongo so ponis ngombe repona ngombe apetete pe aussi lambango opona kota misisa po musisa bunisa kata 9 bula ka kitaye moko bagarre nakosi yebi schéma te yo c'est technique ko yo ebite mukilo ko vivre comment
yango boya ki yendi likamuke nzambe bomanga zonga kaka ba piaker ba senga fait du monde na tembata tubelite fusoka mukiri yakana kende soka mukiri yakana kende kozala kokufa bitozawa yo leka liboso oya mukiri sakana oza challenge basi retourner kisaso oza mboka moko soko sakana ko pikwama yango moni nga na veruya simba tena zaka mafu na senga mukiri te bachanga ko cha soko sekinga na tete na lema na komekela masika mutoko yeba azate yebi challenge te là où c'est moi mon quartier les gars qui notent na mon arabe c'est na moni 1000 francs na moni petit moko pembe na fento ko na tutie na nyatiango mbrusu tous les bis na boko mate yo ka petiana vio bako mata matete yo nga apeti na ngi ba biso tena sema na ngoka vio ba ba minki yo ba kite za ko beba po ba panza na ngumba na zo 1000 francs schéma na tete e mo na kitana nga bakada petit manga tan vikeba yo oza mboka kwa tala bazile tina otube na pokwa tena pesi ka schéma na biteke na salele na bika ke oya mondi moko fo yeba tala omoni vie yana ba makamuso au commissaire ba kangio mutali souma nzoka yo nganité test ka ya vie tous les difficultés comme la biso za satate nzambe pas ko tenter yo nzambe tukana be preuve mususu atala obeza ba tentation mususu nzambe ko tiki ya po même na famille na bino ba to muso pesa bango respect nzambe tiki tina niveau suka tala soki nana ko lingo tina na lera pia ya piaka nana mona piaka mususu te ba leki no papa ndo manke yo suso leki no senga ke 500 lobi lelo la mukiso biso yelanga mai akabela ke no 500 lobo senge mai akoboya te baka vie kana mo na jo biso schéma ke bana vie tous les pistes ça permis longola ndek négativité na vie moninga e simba te na bakaka ko simba ya moni schéma camarade na mona ka fier na liaka pa na été atana na mokate na batela ka dignité so na lena koteka lokumu lobo kuna otonga ngata lokoso ye wana ya ona so ba schéma ke vie verrouillé so za na mwasi mikolongo za piaka ko ndotala babokilo tatali kambe kuti bina mabe po bakena pa bokilo maboko pamba te yo kene pa bokilo fandi baba ndoko pesa no mai secret uneza kwa église maboko pamba non pa bokilo fo za mobali hein ngamo ninga so aketala ngaso na kutena babokilo ata mbongo batini ngana ke do pesa ya batu na triya kana pesa ndimina so na mebokilo bakende ke pepito yeyo nga sina tobola mbongo babo pa na fête moko boy na ole ka abokilo na bakute na fête papa tonton yeyo yaka na frère na nini to fandi pas moyen ngabi nini te mbongo abatu batina kendo pesa ngabi te inda alebo pe 5 bouteilles et c'est mbongo nanga nazo pesa on a lichio kuto na bimisi na pesi tia mutema pasi oyebi tant na kena komina nzanga bi mama yo ekendo bakisa ndenge nini schéma vie na ndimba kutaba bokilo bakene sengo na vie batela ka dignité za makamususu ekotika lo libela pesa vie forme sala mobola oya keleli mabateli ko zanga na yeba tu bayebite ki otambola partout bilela mukolo ko bongozi ko mona makamolo baka na batu soni on a ce schéma voilà pasta to komi ko kende vraiment presque la fin ingratitude à mokililelo bozaka la mutu bien bo passer ba bon moment mais ko kabona mona batu bazo kabona on dirait mitueza rasuté pas kaboni ba mona ndenge mo te za moni te za système africain biso ba africain te bi privilège européen c'est le accepter ça cas des autres au moins en tête démocratie bonga na poto en Afrique té tala to za démocratie en Afrique ko tsa manka biso to bonga na ki dictature pour makambe ki na nord tala mboko to ki dictature ezala ba pays zaka bien banda ba changer ba comme ça démocratie des autres de côté ba kaka na pays moko ba lo ekoma 8 tala presque Kadhafi azalaka les lois longo attendent des autres de côté tala Égypte tala partout na lobité ke mabe na peso ba shima africain lingi accepter so pesa accès à moneli yo moi na vie ndako pe bwana mwana mwasi so bolengelaka eminga ko memela bino sema esanga mobali na vie faut bozala verrouiller zala papa moko gangela mwana mona ka fimbo molinge makasi alors ba akoma papa linga mais soki yindi abeta nga fimbo makasi ezokebise po ba danger lobi assurance c'est ya ye moko ndeko na ba no clair na zana ndeko na nga moko mwasi ana jeune fille moko ko si ba 25 à 26 ans ana bana soki 4 mais ce que tali na minute asu na mobilité pour munoko elekaye mabe mibali tu bakima ce que tala ndenga finira vivre na bana wana ndeko to bangoni pinisha sata non ayebi ko gérer te oyebi ko bota na mibali oyebi ko kanga mibali te to boyete mobala liboso mabe mibali mabe miseto mabe mine mabe nyoso ka mabe c'est il y a quelque chose qui ne va pas chez toi c'est que yende ana moi
l'engagement bien on a kokakate o kokakate me kotika la ban engagement nan o mona mudaka ko tia esemi a couvrir ya so bombe na congélateur bino bato bolia o bozanga o bosanga makamesanga tina bande ko finga bino pa ngesa mobulu na e bokomo ko sunga ban e tala mona te tala ya vous tala tonto yo wana oncle yo na so bano berere wana ndeko nanga conseil no pesa période toza soko mitiki ne kenga ko batela yo moko to ko kufa fa baso seko ko sika pesa vie forme soko bimi na 10 000 francs ko sela ngo tapage aussi saté le kumu na ona batunde bazo peso ba mbote pe ba mono na moi 100 francs poche tika la pierre ka ba pili bozana ba ko tongo liboso on est vérité mukili ya esengote mutako saso obokupera na bien yango moni soko za ba pili museko tala le succès libanda bolia bomira ko kote na ndakuté soko za na faillite kiti na mbeti to TV akolongwa na boboto sala ga mimi ndesango kaza na TV te etengama azo bano clair soko yo kinga bien verrouiller yo na vie talaka nani ko pese opportunité ko kota na ligne na yo pire toi za pire te mais na ki pire pe e bimisa dégâts quand na ki pire pe e bongisa so ki pire no za côté nini kande na lobaka plus eza en hôpital plus eza na cimetière plus eza na église plus eza na corbillard plus eza na ambulance plus eza na pharmacie ce que ça plus ya wapi ne faut pas. C'était sur comprendre les schémas voilà, techniques. Voilà, pasteur, comme l'option à Souka, on a évité le mot de la fin à Batnon sur Balanda. Le mot de la fin, c'est que aux alertes, moi, yoyeba. C'est que Timber de ça qui dit pour matériel faire les engagements. Pas tout pédaler ou qui n'a raté. Ah, ça monde à quoi ta challenge va se retourner. Ah, on est bembe, sur les bembe, sur les bembe. Et quand les gens sont monnaie bembe, sur les ngota qui t'attendent à boutouté. Les sur les bembe koufi va tout baquer, va checker dans le mutamatanga koufeli. Ah, koufeli, tu refais d'awapi et Melissa Bisso. Bakomi komi funda ndenge bayaki pa melebele ko leka bani baninga ngako tuna yaki avant tango bemezana na morgue bango bayeka tango bakiti si nga pena fo bombela ngata misato mokile kufia place matanga ezelaki ya kotia bato bazongisa nzambe motema makambo komi boye muto ena soko moni mutake matanga tali bembe tia longoli maneta tala su bien seka linga tonga malam bakoma tonga ne bembe alata kinini yango na bisiyo azaki munoko tandenga tio asukia nazo bana ba vérité yango moni verrouiller bombela yo yango baka ngai soki yindi famene kino kufa ne bali bambisi bazonga mikro etelinga na sa mai na oza leader ke batana ngene sika boyebi na ko masija licho nete so comprendre base ko tsa vi kakate libérer vie nzamba pambola na lela bino tout fort conseil kake période toza longola souci longola ko pesa moko faute longwa na mulongwa mfutema na blocage angani bakangi yo te pour modèle ba difficulté okuta na ntinza mazoti ko titulaire à vie saka lingyo malamu yo nde créer le yo po bimisela yo ebomba yo longwa na engagement le kio kilo tala yo moko vie eza na kaka ozana bana trezo ke na passe banda bakabelo saka ya fufa uti mboko ngyo bakisa su mwana mais oza ndenge nini nete so comprendre ndeko moi mbade fufu batindeli bino ngyo bakisa kuku meta mbade rosila e oza ndenge nini faut ba kwata nzamba pambola na labino tout fort vraiment bo s'abonner massivement na chaîne abiso ya chaîne abiso Masaki de télévision Moura de la presse Masaki de télévision Moura de la presse TV bo s'abonner massivement yemo to sane a to le pété base kalo na ba kino nzamba za bobo to pasa bolingo bo s'abonner bo so ba to le pété ma forme différent autre bina stratégie ko yebela po yeba quand na so ba mikolo ndumba mukolo akina na baro ezaka na minda claire te po kitoko ne ko refiseka koma mukolo bandaka aluka minda oyo angelingele ezaka déjà ezobina bina et puis pour na mobile normal te ko timbele makasi pas pour mobile zana kuiti po mona makam na e te nete so comprendre schéma. Voilà. Ok, merci na baton sur Balanda biso to komi vraiment na suka. Merci Penza pour la disponibilité na bino pesa ki ya Rolanda biso. Bo s'abonner massivement à je dis merci à Christelle Boanga la patronne, merci à Masaki di Maestro, il y a Nordine Pemba et bino nyos Rolanda qui y a de partout dans le monde entier. Devant na bino kanene ebisa bino ya ko s'abonner massivement pour na bozanga te actualité ou information awa. Donc voilà, on se retrouve prochainement pour le nouveau numéro de votre émission. Quant à moi aujourd'hui vous dire au revoir. Business, tous s'abonner na Masaki du TV officiel. Awa, hein, mais vrai, mes collabos, mes nyonso, mais tout. Et les bateaux de ouf, na bengi bino, bon s'abonner vraiment, vraiment, massivement, na Masaki du TV
officiel. Masakini TV officiel. Bagag. Ba télé-réalité. Ba réalité. Ba film. Nous souhaitons les culture ya Congo. Tous s'abonner massivement à Masakini TV officiel. Maestro amemili biso mupe pasika. Olingo seka. Oyeba be formation ya mboka. Masakini TV officiel. S'abonner massivement. Ngavi de loin na fini buta. Allez ka na s'abonner massivement. Ayuna. Longwa ozombata. Bunga. Ah ami? Bunga ozombata. Na zombata. Ah, naza mutakari na terre. Décor naza mutakari na terre. Na bunga na zombata. Telemba. Lemba na tiré ba. Ah, songo na lembi. Et bima kwa na mutete là. Na bima na gauche, bien à droite. Pasuka. Wana Michael Jackson. Na pasuki.